Biso ba africain, biso ba congolais tozalaka so moto azwi mwa bomengo, moto azwi mbongo, asimbi kisi ya mbongo. Mais ntango moto azalaka na pasi, moto azalaka na piaka, tolobaka te ke asimbi kisi akozanga, asimbi kisi ya piaka te. Mais soki moto azwi mwa bomengo na ye, asimbi kisi ya mbongo. Bonjour, mbote na bino nyonso ba famille Arop. J'espère que bozali bien na bolingo ya Nzambe. Ngai awa pe nazali bien, Dieu notre pe Nzambe alola azobatela. Merci na bino na ndenge bozongi lisusu liboso na ngai. Soki ezali mbala liboso landa nga, kombo na ngai ezali Anita Mavita, double star. Nazali presenta na presentaka émission oyo ya Anita Mavita Show. Please ba famille awa nasengaka mbongo te, nasengaka kaka pardon. Please aide ngai, partager, like, commenter. Yango wana epesaka ngai makasi, emotivaka ngai makasi, epesaka ngai énergie ebele ya kocontinue kosala mosala oyo. Avant nakota na likambo oyo nayeli bino lelo, nakolinga vraiment napesa ba merci, ba thanks ebele na bandeko nyonso tu na communauté ba oyo bosouhaite na bino nyonso tu. Merci, ba thanks ebele na bandeko nyonso tu oyo bozwi bata na bino ya kosouhaite ngai happy birthday, joyeux anniversaire. Merci na bino na bandeko na ngai boza na TikTok, na Facebook, na Instagram, na WhatsApp, na ba Messenger, na ba phone calls, na ba appel na bino. En tout cas vraiment namoni bolinga nga, boconsidera ngai, namoni pena ke na communauté na biso bolingo ezali. Nzambe alola vraiment apambola bino, abakisela bino ya koleka. Vraiment Nzambe apambola bino. Donc botouche motema na ngai pena, na senti pena ke boconsidera nga. En tout cas na ba oyo mpe osouhaitaki nga te, peut-être ozwaki temps te, ou bien peut-être olingi na mpe ka te, problème eza te. Nzambe alola apambola yo mpe. Merci na bino nyonso du, vraiment na considérera bino, nalingi bino makasi. Bandeko na ngai, na video ya lelo naye tokabola sango moko ya mawa oyo biso nyonso oyebi. Tootaki koperdre tonton na biso, ou bien papa na biso, bien yaya na biso na nkombo ya Dami Cosmato, oyo azali mwana London. Donc mwana London pene ya ntongo ya kala, tootaki koperdre ye, akufaki na Congo. Il paraît que apparently ndeko na biso wana akufaki pendant une semaine, akufaki déjà na ndako, bien one week baya kokuta ye akufaki. Mais eloko ya mawa ezali komona mutu akufi, me ndenge bato bazolobela liwa na ye, ndenge akufi, esali ngai pasi. Aza mpe na bafamille na ye, aza na bana na ye, aza na mwasi na ye, aza na bandeko na ye. Komona ndenge bato bazolobela cause ya liwa na ye, komona ndenge bato bazolobela ndenge akufeleli, esali ngai pasi. Ndenge bato baza kolobelela cause ya liwa na ye, ndenge akufelelaki, oyo azalaki moto ya bakisi, oyo azalaki boye, azalaki boye, azalaki boye. Biso baafricain, biso bacongolais tozalaka so moto azwi mwa bomengo, moto azwi mbongo, asimbi kisi ya mbongo. Mais ntango moto azalaka na pasi, moto azalaka na piaka, tolobaka te ke asimbi kisi akozanga, asimbi kisi ya piaka te. Mais soki moto azwi mwa bomengo na ye, asimbi kisi ya mbongo. Eloko lisusu esali ngai pasi ya komona ke ndeko na biso mobali akufi, azalaki na babiloko ne na kati ya flat na ye wana, bachaînette ne, babiloko na ye bien emonani te, ebungi wana. Kutu bafamille na ye nanu baye te. Donc elakisi bato bayaki kozwa ye, bato ambulance, bayibi biloko na ye, point d'interrogation. Nalobi te ke bayibi, mais ndenge nayoki kaka explication, ndeko mobali malgré akufi, bayibi ye. E bino na Kongo bobangaka liwa te. Moto akufi, boyibi ye. Bato mutu mpena akufi, alali bongo, alati bachaînette ne na kingo, babague ne, bagourmette ne, boye bolongoli yango. Mutu mpena akufi, olongoli chaînette na yo, yo mpo ozwi, otia yango na kingo na yo, ou bien oketeka yango, ou bien olongoli elamba na ye alataki, ou bien sapato, eloko abi azalaki na kati, oketeka yango. Bandeko, boyokaka batémoignage te? Bato bapesaka, ayibaka chaînette ya mutu, ayibaka elamba boye, esalaka. Boyoka batémoignage wana te? Nyonso to elobelaka bino eloko te. Mpoka likolo ya kozanga yango wana ekoma kosalisa bino makambo bokoma osala na Congo. Eza normal te. Moto aza na bomoi, bozoyiba ye. Motu mpe akufi, bozoyiba ye. Au juste eza nini? Eza mawa, eza mpasi komonaka biloko ya boye, ndenge bafamille mosusu bazokoabuse biloko ya bandeko na bango. Bato misusu bozomona bango bongo baza ya mosusu na ba 4 cailloux, ba 3 cailloux, ba 2 cailloux. Bato mosusu ndo ozomona bango balalaka bapongi ya kokatana. Bato mosusu badefa bambongo na banke, bazwa ba credit mpo kaka kende kotonga na Congo. Bato mosusu baboma bana bango banzala, bakota balikelemba mpo kaka kende kotonga na Congo. Sikoyo ba biloko ya boye vraiment ba famille pardon, boyokela biso bana poto mawa, be boyokela bandeko na bino oyo bozo ko abuse bango mawa. Bato mosusu ozomona bango pongi alalaka ya bandambu ndambu, balalaka na babis, balalaka ba train likolo kaka ya bakayu. Na nga nakokende na nga mosika te, nakotika bino bolanda explication ya ndeko Bato na biso. ebele bayebi ye na Londres, avandi na Angleterre. Damien Cosmalto lelo aza susu na biso te. Liwa na ye esali bato pasi pasi mpe mawa. Nayebi ke ba Simon Mbongo, ba John Ndala, bana London ya tongo tongo baza ebele, baza kolela oyo ya bango ndeko. Donc Londres babungisi moko na bango oyo avandi bongo na Londres. Bandeko, lelo aza susu na biso te. Liwa na ye ya solo bandeko, akufi na Kinshasa, bakuti na kati ya flat, donc na hotel akufi. Ya solo bandeko mingi bazali kobeta mabaku. Liwa na ye tokoki kolobela yango na lolenge moko te ke tobimisa makambo ebele oyo toyebi yango te, parce que akufi na Kinshasa. Akendaki voyage ndenge ndeko nyonso tu, mutu tu akendaka ba voyage na ye, asalaka mo ba affaire na ye ndenge mutu tu asalaka ba affaire na ye. Bato balobi ke atonga flat na ye, kasi ya solo a se retrouver na kati ya flat akufi. Eloko ezali kosala biso pasi ezali bandeko, biso ba Congolais toza koyeba susu te makambo eza koleka na biso ba Congolais lelo. Mboka na biso eza na ba problème ebele. Makambo mosusu ezali biso moko bato tozali kosala mabe mingi, yango Nzambe mpe aza kopunir biso. Soki otali na Congo, bokoremarquer ke soki accident esalami, bato bakufi, Bakongole bawelaka liboso kofouiller bapoche ya bato bakufi. Bawei bakocontrôler bapoche, kobotola bango baportable, kobotola bambongo na bango. Soki camion ebaluki, eza na biloko, bamarchandise, bato tu bakowela bamarchandise au lieu ke basauver bato. Bandeko na ngai, ya solo ndeko Damien Cosmalto akufi na hotel. Basoupçon, makambo ebele ebimi. Balobi ke aza moto ya bakisi, aza moto bamagie ya Londres, makambo ebele ebele. Akendaki vacances na Matadi mpo abimisa baconteneur na ye. Ntango azongi, aboyi koinformer famille na ye ke azongi. Bakuti liwa na ye na kati ya flat na ye. Ti akufaki, apesa consigne na bato ya flat ke soki akoti na kati ya flat, moto akota te. Wana eza basoupçon ya bato. Bato mosusu balobi ke ya solo ayaki, kasi ya solo bandeko, une semaine après bayoki solo na kati ya chambre na ye eza kobima, nde bakei kosignaler bato, baye babuki hotel wana. Kasi eloko so ekamwisi bato ezali ba or na ye, tobengi bachaînette na ye, bilamba na ye oyo ndenge ayaki, ndenge azalaki na kati ya flat, mingi balobi bakuti yango te. Donc ndenge kaka toyoti koloba ke Congolais awelaka liboso kowelela biloko ya mowei, apie yango. Yango bandeko, eloko nini tokoki koretenir na liwa ya Damien Cosmalto? Bacosmalto bazali mibale. Kosi Cosmalto oyo ya Paris azali bien vivant, oyo toyokaka, oyo babwakaka. Boyebi ke biso toya bato ya mabanga, bato ya Bacongolais nyonso ya kala ya Paris bayebi Kosi Cosmalto. Kosi Cosmalto oyo ya Paris aza bien vivant, ye te moto akufi, parce que bato ebele bayebaki te, baza koyeba te nani wana Kosi Cosmalto akufi. Ta bamoni foto oyo ya Damien, baye kocomprendre ke Kosi Cosmalto oyo ya Paris oyo eza ye te. Donc tokoki koloba Kosi Cosmalto oyo ya Paris azali bien vivant, azali. Mais Damien Cosmalto oyo ya Londres, ye oyo nde foto bomoni. Tokoki kotya liwa na ye te ndenge bomoni ba se retrouver ye mort na kati ya hotel na flat na ye. Tokoki kotya yango te parce que pona ko respecter moweyi. Na batu oyo bazali ko publier liwa na ye ndenge akufi, ba ndeko ezali pasi pe mawa. Tozala na respect ya baweyi. Ndeko oyo likambo ekomelaki ye na kati hotel na flat wana moto ayebi yango kaka ezali ye moko na Nzambe. Biso moyen toyeba ezali te. Nzambe kaka moto ayebi. Soki azalaki moto ya masolo ya ndenge nini toyebi pe te. Mais ya solo ba ndeko ba trouver ye akufi. Yango tozali kosenga mes condoleances na famille ya Damien Cosmato mobimba kuna na Congo pe na famille na ye mobimba na kati ya London. Ba ndeko na ngai tozo kende ba Kinshasa toza na ba famille yango ba famille pe bazala na bolingo na biso. Toza binemi na bango te. Eza te ke biso toye na poto awa tokomi ba milliardaires ba ndeko koya na poto batu ebele pe baye ba poto na ndenge na bango ba souffrir pona kokoma na poto mais lelo ba famille kaka batu bazali ko kolakisa ke ya solo balingi bango te monnaie de singe ba ndeko tozala na bolingo ba famille tolingana ndeko na biso Lelo oyo soki ayebisaki pe famille soki ayebisaki famille te soki aza na ba problème na famille moyen toyeba ba ndeko ezali te. Tozali kosenga pe na ba ndeko tozala pe na vie moko ya presse te. Kozala presse na vie pe eza malamu te. Ba circonstances na yango pe ezali ebele. Lobi lobi toyebi te oyo Nzambe akoki kobombela yo. Tozali kosenga pe na bana London, bana London Bolela Damien Cosmato na kimia, toyebi te soki liwa na ye ekozonga kota Londres toyebi te, na etat oyo to bakuteli corps na ye je pense que bakokunda ye kaka na Congo, donc ba ndeko ezali pasi pe mawa mingi vraiment na ndeko na biso oyo azongisi molimo na ye epai ya Tata Nzambe, que son ame repose en paix, biso totikali tofinga moweyi te ba ndeko. Lobi ezali tour na yo, lobi pe ezali tour na nga, lobi ezali tour na ye kuna, lobi ezali tour na biso nioso. Moto aza eternellement na mokili azali te. Kasi ya solo ba ndeko, toyeba kolingana, toyeba kosala mingi malamu. Toluka nzambe mosusu te na mokili, po bato mingi bazali koluka ba nzambe mosusu. Yango pe bazo kutana makambo ebele ebele. Ezala ndoki oyo azali kosala batu mabe na ba famille ako kufaka kaka. Yango ba ndeko tolinga batu oyo bazali kosala batu malamu mingi. Ndeko na biso akeyi kasi ya solo ba ndeko ezali pasi. Liwa na ye esali batu pasi meme ngai moko nakoki kotala video oyo te. Ezali pasi mingi. Kasi nzambe kaka moto ayebi. Ayebi liwa na ye pourquoi akufi na marque wana est ce que ba betaki ye? Est ce que cote akendaki na matadi soki na ba voyage na ye akendaki po balobi mosusu bakuti nzoto na ye na ba pota toyebi te police kaka moto azwaki nzoto wana moto akoyeba ndenge ako expliquer makambo yango kasi ya solo ba congolais vraiment en tout cas ezala na ba famille bosala makambo nyonso tout Bosala ba adn boyeba eloko nini oyo ebomi ye, eloko nini oyo esali ye akufa. Ezali pasi. Tozo sala emission oyo na ba emotion ngai ndeko na bino Shora de Sulanga Kongo Alenga. Ba ndeko ezali pasi, pasi pe mawa mingi na papa na biso Damien toyebi soki aza na mwasi yango ba ndeko tango ozo kende pe Congo Bato ebele omona kaka aboma libala, mwasi aza susu te, akoma kokende Congo ye moko. Biloko oyo nionso tout ezali pe ba circonstances makambo ebele. Toyebi te soki ndeko na biso aza na mwasi to bana. En tout cas ba ndeko ya Londres bameka ko eclaircir biso vie ya Damien Cosmato eza ndenge nini na kati ya Londres toyeba yango. Ekozala esengo mingi po epesa pe bato mayele ndenge nini bakokende na Kinshasa na ba flat oyo toza kolala il faut ba flat ezalaka controle lala na flat oyo bayaka chaque jour kobongisa ba lit ya ba flat. Kokangama pena na flat eza kitoko te. Chaque jour faut nde tozalaka na poto bayaka ko changer ba draps. Ba ndeko na nga eteya pe batu ebele liwa ya ndeko na biso Shora de Soulanga que son ame repose en paix papa Damien Cosmalto. Merci mingi ezalaki ya bino ndeko Shora de Soulanga. À suivre. To continuer kotonga na Congo bolemba te ba famille totongaka kaka po Europe eza mboka na biso te mboka na biso eza Congo place bakunda mitolo na biso po lobi lobi so mondele a decide abengana ba africain nyonso tout tokotelengana donc tant tozotonga na Europe totonga pe na Afrique toyebaka eloko wana. Cause ya kozanga ya Congo ou bien ya kozanga na misala na Congo ezalaka pe problème ya bana poto te ezalaka te ke bana poto nde moto basalaka ke bozala na piaka boyebi bozala na misala te te ezalaka bongo te ezalaka faute na, ya bana poto te pourquoi boza boye bandeko na biso boza na poto oyo bozoke kotonga bolemba te bokende bokontinue toujours kotonga epuis bokontinue koyede bafamille wana mpo boza na choix te baza ba famille na bino il faut bo aider bango il faut tobongisa mboka wana ya Congo mais ndeko na nga zala kaka mayele ntango ozokende na Congo kokende te okende komilakisa yo lokola oza patron ogangelaka bamisala bana misala na yo obanda ko abuse bango osowa na bango lokola soki ndenge nini yebaka babiloko ya bongo balingaka te Bana misala na bino misusu baza mikolo na bino mona pena ke papa mukolo mama mukolo yaya mukolo yo oza leki epa na ye toujours faut respecter ata aza mwana musala na yo bandeko na biso misusu pe oyo bozalaka awa na poto awa na Europe tango bokendaka na Congo botika pe système ya komilakisa Yo pena oza mwana poto wana bilamba wana ba parfum bien olakisa bango pena ke wana mbongo o vivra bien oza propre ke bango olataka bien ke bango biloko ya bongo yango balingaka te oza na bana misala oyo ozomona pena ke baza mikolo epa na yo bakozala pe papa na yo akozala pe mama na yo asali erreur solola na ye na ndenge moko ya bien kotisa ye na kati ya lopango na kati ya ndako sala ye remarque solola na ye pesa ye advice pesa ye conseil te obebisa ye koto mbala nsima kosala yango boye te kogangele na miso ya bato koloba ne na eni awa koloba ne na ndenge yo olingi mpo likolo yo oza patron me ozobosana ke aza mokolo na yo balingaka yango te ata ke yo oza patron ata yo oza patron oza mokonzi na ye me yebaka aza mokolo epa na yo akozala mpe papa be mama pa na yo ntango azoya kosala pano mpo aza na besoin ya mosala ata mpe bango ndenge baza bongo malgre bayebi ke yo oza mwana leki epa na bango ntango aye kosala pano aza oblige ya korespecte yo me ndenge toyoki bapatron bapatron mosusu bino bosolola na bango ndenge bolingi bolakisa bango mpena ke eh, yo nde oza bos balingaka biloko ya bongo te donc yango wana omoni bafamille baoboma yo baosalela motema mabe bakolingela bulu bango nyonso to bana misala na yo bakotolo ndako nganga babwakelo maladi mpo opesa bango kanda omilakisa biloko bo balingaka te système mabi ezalaka soki oke Congo zala na calme vivaka lokola ndenge bango bazali kende ka ndenge bango baokende balobaka soki oke na mboka na baobina na likolo ya gauche yo mpe bina likolo ya gauche na Congo memela bango système yo mpe vivaka lokola bango ezalaka eh, lokola bango komilakisa te bilamba na ba danger biloko na ba danger tika ngo ana Europe biloko na ah, komilakisaka trop te yango na baoboma yango baobwakelo maladi soki otali bien bato oyo babomaka bato omonaka ke famille bacamarade relaxation moko ozalaka nango kala ba ex oyo banani banani bato ozalaka na bango kazingazinga bango wana kaka nde moto baoboma bato Kala ezalaki kindoki ezalaki soki moto aya famille na yo te po azwa yo matata mais lelo bakoma coopere ba biloko ya bongo botika kopesa bana Congo kanda botika kolakisa bango mpena ke bino boya ba patron bino boya bana poto boya na biloko boya danger te balingaka bongo te soki olingi oyokana na bato ya Congo bien zala na komikitisa bimaka lokola bango lataka normal o basap te na, na Congo te ya kosalela ana na kin ya kosala yango na poto kuna ndeko na nga ozonga te nalobi te ke ndeko na biso oyo akufaki akendaki kosala biloko ya bon te naopesa kaka advice conseil kaka ke toyebela mpo Congo eza zalaka mpe na vie de prière ntango ozomata avion sengaka mawa na nzambe ezalaka toujours likolo na yo ndenge ozotika famille no malamu okuta bango malamu ntango yo oyebi oza na problème motu te. Ozo travailler na batu, oza bien na batu, batu bazo lukela yo ba problème, ata baluki yo ndenge Nzambe ya lola akobundelaka yo. Bomoni video ya liboso natiaki ndeko wana ndenge Nzambe abundeli ye ti na suka, baluki ye ti na suka bazui ye te, Nzambe akoti bitumba na ye. Mais soki yo oza na yo moto o provokaka bana Congo te, o provokaka famille na yo te, ozalaka bien, bien na bango, peut-etre ata baluki yo na ndenge ndenge nini, baolonga yo te, Nzambe ya lola akota bitumba na yo, akobikisa yo. Mais soki oza moto okendaka na ba vanta olakisaka bango yo oza nango bango baza na nango te na nzambe pe aza nzambe ya juste akotala likambo noko lokola ndaka ba voisin ezozike donc bandeko na ngai to continuer kotonga na Congo po Congo eza mboka na biso tokotongaka kaka na Europe te po lobi soki mondele a decide famille na ngai wana ezalaki video na ngai nalingaki kaka to partager mwa video oyo po esalaka mwa bien quoi donc euh, once again Une fois encore euh, mes condoléances na famille ya tonton na biso ya papa na biso ya na biso molimo na ye epema na kimia bozala na kimia nzambe lola aza na contrôle nyonso tu eleka malamu na nkombo na nzambe nyonso tu eleka malamu na nkombo ya Dieu notre père nzambe lola awa na Anita Mavita show tolobi mes condoléances bisous ba famille bozala bien bye.